kotaka na conjoncture makambo ezo sala ki batuba koma okina niveau wana. OK. Au moins ni ngobesa conseil moko. Kozala ka champion te se côté no esimbi, au moins ka makamba ba triko zo pesa conseil na licho ou bien net ko tala be ko pona ou bien ko komela ou te ou bien spécial ba garde fou à vie, au moins ba ngelo ko la pamba te. Tangu nzamba permettre ngaba na ba ya 6. Na mkongo nanga au moment mutu msaza na grand budget mazelu kwa mwana ti wapi asomba te ko somba ba piete. Parce que nanga na kolomo ki nana sana faute. C'est Kolomokil. Alors a fourni ngaba document. Conseil nini to message ne ko lancer. Message de la rawana te sukale za na faute tina mutu azoli yango. Baga ko pesa ngo faute kata ngoma na conséquence carie dentaire to diabète. Donc ça na kati lenga sukali tikali ya sukali na ye. Diabète ko ya na conséquence. Tanga na ozala wana. Mère ba pesa confiance to botami e inda. Yo mo na vie basi mingi balingaka be escroc ke mibala normal ndimanga. Expérience ni ozana ngo potonde. Ana lo baba yebi. To te kama na mukilikola Eva. Biyoka yoka eko kwa kiso musala olandi mutu moko influence amelisa ke mukolmo kabelo $50 a corrompre makresino ko tona kacha kangita ngakini ko komi o sambwe. Était sans comprendre. Au sambo le kwa mbonga libenda tangwa kala. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission. Déjà dans cette émission, je reçois pour vous encore une fois le pasteur John Batubolobi Lobi Botindi ba question lelo. Il est vraiment disposé à répondre puis à éclaircir. Mais vous pouvez comprendre ma bé. Il y a lobby na sens musubino pe bo meme on pe na sens na bino. Dans cette émission vous allez comprendre mais na ko yeba déjà avant na kene mbangu ya ko yamba déjà pasteur John na kepesa merci na mon boss André Sozino Ilunga papa malamu. Merci pour l'opportunité, la confiance puis ba boss ba sérieux boé bazate. Bon dimelanga vraiment donc on est ensemble tous anabino lelo to partager na pasteur John ya ko lobeze belé puis ya ko éclaircir et c'est belé na au côté en émission na pasteur John te sans pour autant dire un grand merci na bay nio so balinganga hein Laetitia Mbouyi autrement dit Bouba. Vraiment donc bambote na talaka yo moninga ya moto moko boye keba Astrid Meta la taille olympique balobi la taille et l'élégance il faut la moisi au tali peno komisi Astrid Meta mikolo to zala to solo la resala bien na pesi rajungo madu Paris vraiment donc bosenga ki pasteur John ba question na bino lelo ya nola Bokol mon vieux Bokol donc motunanga Francis Yembi hein? Le roi Francis Yembi wana kutu ya famille ya Rosakanate Francis Yembi le roi na kati Paris wana montakolobate Betty Mbombo mon ami Diane Dimoneka mon ami d'enfance Siko Potingele motema Kerena maman na Kernisha balobi bebaye Siko Potingele motema ya Keren Kerena Kerena babotel biso Kernisha keba babi couple oyo nanya komeka depuis Belgique quoi donc Siko Potingele mon ami na Leli Papi Luindula Evelyne Libota la mère des orphelins monté ma maître Bayina le kololobok wana bof nanga oh bof nanga
Maître Bayina, le Kololoboko. Prof Fernand Lukenge. Donc, Prof Fernand Lukenge, donc, de la part de Michel Nzoïba. On a appelé Michel Nzoïba, Prof Fernand Lukenge. Rigen Moke, 3 fois de l'X, Motema Charlène Kabouya, Papana, Chariana. Balobi couple Oyebota Chariana. Donc, Rigen Moke, 3 fois de l'X, le boss. 3 fois de l'X, le boss. Donc, Montaro Saganate, Motema Pena, ya Charlène Kabouya, Balobi Talaka, Bango couple Mo Vanda. Donc, tout le bamingi, tu es déjà na bien mission na Bisoma. Dabi Sarabino, tant bota la bosse abonné, ça la anga qui tokona elengi. Michel Nzoïba. L'excellent bango publicité wana auto tsaka ya abonnement, hein? Auto sengaka na ba internet o nanu ba s'abonner na saïtivité. Batala baumona kaka ndenge basabonaka na ona ayebite o pa yebi abetaka kara sunga o s'abonner et ça la biso kitoko na elengi tango tozonga to panza nteke na Pasteur John l'unique l'imbattable il est déjà de retour à suivre. Ça est déjà ma banga tout sélection qui vient de là. Ah, Boakamiso, Monsieur Pasteur John, tout ça en raté. Et na bosse. T'es, yo si ça non pena. Oh, Pasteur John. Action. Merci Régis, vraiment donc on a essayé de comprendre. Action. Merci beaucoup vraiment donc Michel Nzoïba derrière la caméra et puis na régie wana ye mutaza wana. Merci vraiment na pib wana to s'abonner Pasteur John déjà est là. Nabi ke bokangi boze la pasta le faloba a expliquer ma camonsuso puis à faire comprendre batumosuso ba comprendre ma cambiente. On est déjà avec le pasteur. Bonjour pasteur. Et bonjour de monsieur base. Bonne santé. 5 sur 5 kuna Dieu bon. Vraiment Dieu bon donc ils a slogan nanga la muka na piaka santé za la malam base on comprend nga lelo te oui bien que je nouvelle mo na ton na quartier ndeko moko bina ngambo basana ba garage minene OK ba bengse ka bongsa camion moko munene aye na bulobi abongsi camion razonga pa na bango alors omoni ko ba tekaka ba soki ba gene ba wolo soki ba nini pembeni avant de liango asisi musala 16 ba libérer là ya fandre ba nomé puis cheleki tanga mela moni keno leki belé ba ningene ba siminzela ba ke ya bitin le kona bongsa karo yo na la kana kati na moto a camion loko ba Mercedes wana a koti mi kangeli na tombe ko fungola boye moto akufi a lango etufuma mi kangeli na kati moni bakangi ba vitre tout ya bangi ba ibaye ndoka mi mela ki habite ke tufuma ne muka ko pema na e comme le kola ascenseur ami bomi na kati na sa na so bano makambo réalité a vie pour mona ke ko koma ka boye ndeko na ngai eza petete parce que liwana na critiquer te kana mboto pesi ni ne so bima na kati faut ko décode kaka tout oso kutana mukile eza banzelo ngano pe to ko leka trop ko échapper tout peut ko pesa mise en garde pour ne bisa yo to ko tika la ses côtés mais pesa vitan qui est comme na l'air au monde qui peut penda l'air na yo au monde a que liwa tout à part ya accident mutu soka koli ba normali ya liwa eluka ke makambo ata batelaki nzoto amelaki bakise malamu très bien au monde a que mutu soka koli malaka abando bel estomac ezalaka te liwa moni azo mena zo kufa te bandi ko le makambo ye moko okoyeba c'est ça oh azalaki ba komoka makole bando vimba kwani kokola ki mukolo jamoko soko moni mutalala kembala moko ezaka occasionnellement rare omona ke provoquer lo moko pebenda ina zo biso ba vérité à vie nzoto soka moni osaka bien mukola moni ke okoli pokenda ko lukelo rando kwango vidaka mombanda mukolo kodame kwange komesomeka ekangami okene danger na soka wa vie. C'est ça. Comment est-ce qu'on gagne à chaque fois que merci Seigneur dans des personnes grâce au comme lelo et ça les alaté vraiment côté na batika yo umela. OK. De moni penda base à synthèse. Merci beaucoup base santé de base vraiment mais pasteur Obetelo moko évoquait bien analyse ni no sara leo na ba jeune biso ba jeune kinois to comment komisa kwiti loko eloro moyango Félix Ouazé quoi le président Félix Ouazé quoi ouais cultura pays
important aloba abi même ceux qui lelo kwanga et comment pesa kwiti bato ba comme préféré kwanga eloko ni esala ke peuple congolais amikotisa makasi na kwiti koleka makamu susu omoni ndoko Messi vraiment le bien na kopesa conseil moko oyebi kokotaka na makanisi ya bato ndenge bazolangwa te kotaka na conjoncture makambo ezosala ki bato bakoma kokena niveau wana omoni na kopesa conseil moko kozalaka champion te se kote no esimbi omonaka makambo bato kozopesa conseil na licho ou bien neti kotala ou bien kopona ou bien kokomela o te ou bien ospetia ba garde fou ya vie omona baninga lokola pamba te lobaka makambo soki ngalo naza na grâce ou bien yo ngano kaka tokotonga mboka te bato omonaka kaka bato kwiti wana fo bazala bacontribue na makambo soki osalaki peye kende liboso sikoyo modeli ya badringi ozomona wana ti ezokota eza nini eza boye toke malemu omoni conjoncture ya mboka biso so toyebi ndenge tomonelaka ya nde bato mosusu bamonelaka te mais biso te tomonaka makambo moko yoka makambo na okende wana bajeune mingi bakota na embouteillage sur 10 de pamba landanga bien de baza ya sentiment ndenge ezalaki kala ke ntango mpe ezalaki mwa bien moke samedi tokende biso komela babénéfice bambongo na kolia ndako eleki tokeluka bar tosepela totala na tokutana basi na mibali mpo tobina tosepelake non tovandaki lundi ti vendredi samedi dimanche tokoki komisepelisa na komelaka ma weekend ya kocamusa nzoto mpoka mabibi elongwa oya kolangwa lango oya komela komi na suka tiki ndenge wana mais lelo yo bato bakomi kokota na bakati ya kwiti mpona kokima difficulté kotala yango farafara lokola adversaire nazoyebisa yo or ore batelema constatation batala adversaire ndenge azoko ya mpona kobeta bolita bachangi babi te tokata yango raccourci mpo moto azotala ntongo ti poko soki afai na nzala kokende kosenga kodefa ti ta molai akatela yango na raccourci na masango batie mweshere ya bwaka wana na babombe soki akoti na kati ya sa adringa azakoni neti moto akoti na kati ya kamio bamemi azotimbela ti bamemi ofile tiaki ndoki kokita kabatami na kati ya drink ntango omoi na kati ya drink ofinga te aza wana te ye aza wana me makanisi musika makambo ya drink ya nzala abosani difficulté ya pays ekufi o balifante basone balinga na ndako aza kuna te o kosala ndeni te bakomi boye aza kuna te donc esengo na ye ala aza na kati neti monde ya contour sikoyo mingi bakoti na je wana bakimi conjoncture makambo mpe ezotya kati soki lelo gouvernement na biso nyonso bazwa masanga bakita na prix ya se mpo motu tamona yango pamba bato bakota na baje wana te nazokoso te bakozala yango bakotikala na bajeune siko bato bamesana nango oke mosusu mpena ezaka te ngai nalingaka kaka lotoko baza na bato mosusu balingaka lotoko masanga ezalaka na moins cher pasta excuse na kato moke est-ce que oyebi koka ya gene eleki koka normal o moto amelaka na cher olobi bien eleki koka moto amelaka koka mpona omela na lipa mais agene eza baraccourci oyo moto aza na mposa kota na monde ya drink nde fo koyeba parceke bato tu bakotaka na monde ya drink na esenga kolangwa mpona kosepesa kaka langwa atako mazoba te mosusu ambiscade eleka charge eleki azobeta calcule ya ye moko mpona kosan sortir makambo apesaki promesse na mwasi na bandeko ekomi kaka parceke nazalaka boye nazalaka na bango totalanaka bazoyebaki nalobaka na bango makambo mais simbi te parceke nakozalaki nakokima mpe te nazalaka na bango mpo nazala sikoyo na constatation kotala bango bien malgré tout likambo esimbi te bango nanga mafu nakota na se ya drink la plupart bajeune mingi bakoti na mouvement ya drink a partir okomona peka yunga na susi makambo ebele voyage wapi méchant bakoti na mouvement na obano ba vérité so okena mboka bapaya okomona la plupart bato bakotaka na concentration wana oyo mpenda baponaka wana kenga na kolangwa naka masanga makasi soko opesi ebiare alingaka te namona bato na fete mpenda bopesi ebiare abite bino bozwa na bino asepe amemata amelata oyo asoda po amoni bor na ye te mosu abikaka gane boyelanga na kati ya fete bazokota yango sese na ndenge akunda lupin ozomona akoma na gu wana libela soki olandi ye eza doki ndeko mokili tojijane te toyokaka nde pasi ya bato bakoyi na manka bazanga apui ya moto akolobela bango pasi komanga na kozala mokonzi batianga na place na koma kokritike bato tu baza na kwiti comme si napesaki eloko moko malonga baboyi nde nsima nakoma kofingafinga bango nazobana makambo mike yango moninga
tout natala que ça nga passe et ça va fio balango à chaque fois balango ne sengoté comment moi ça somme la noix moi ça somme la bière té ana makamo kwa mona de fête nango et kimisa ya kangama dibala kate na famille kokola na e bambiskai na ndenga mona ki simbite ndoko na fungolo bakambo monsieur ko ndimanga te au moniteur ça kate pona kopesa faute na makamo moni faux zalaka non e bandela mutu comment ça lokola nga ye makambele ki kilo po batutu ba ko ka maîtrise likambo ko kate lokola nga likambo singa na ko mona te maîtrise mais mutu musute au kama kate ke fond mususu mutu ba bien $1000 abeti yango carré mutu musu beka $300 na to bokama mi jembiki pas comme testament akufili kola 300 suka na ye ya makambo yango wana ne pas dit que mbongo ngo leki kilo base ya makambo amona ki na lero na po sala ki azala yango parce que tango mona bembo faut là bambo kutanga na sombela ka secret ona kabela ka batu mutu na mutazana catégorie ndé base toza batu moko ba posa moko et je les ko ba carte gigana sina pesa ba conseil ngomba na mbala toza loko ba carte mémoire yo za carte mémoire nga carte mémoire et carte mémoire ba tia biso na téléphone mais mutu na giga na ye soko za 2 giga izala soko za 4 giga 16 giga izala mais modèle kaka moko po na yo na comprendre na zepso wana yango moni kuita batebele zo mona ko pia ngo foti te za lisuma te conjoncture à pays et quoi si ba na manka. Merci beaucoup, Pasteur John. Conjoncture à pays, mais conjoncture, wanaka yo, au mona yo, au coca conjoncture. Mais les autres, bah, au coca mais en plus, les sous, ce que moi je trouve bizarre, et ça, au mona, montazano, on a possibilité, te ma olinga bota babana, ba 4, ba 5, ata ba bibana, ba li pamboli. Parce que moi, te biso, mon peka, bandoke, ba vina biso. Olobi bien, pendant qu'on caniselo, wana, il faut qu'on ait concentration, montazano, na visual girafe. Ok, bien. Girafe aleka zamba na mulai girafe akatelaka ye moko corna partir la misuka ndenga komona nte so comprendre au moins nyama la girafe so si bino ke keba na omona moto musika fo bondimela epo ba koba banana tu bazana se et puis yo ke loko au moni batunyos bana maîtrise ko comprendre makambo lobité ba mi pesa na lelo la plupart bakota na monde wana eza bato yo ba ningi sentiment ya kolanda loyengi ya bato na bato bakuyaka bango yokanga bien difficulté eza na zomona ke manquer eza na âge moko mato kitabuso be komemeka na bêtise eza na ba fille musuna ba garçon ba tema partir la conséquence bana mingi yo bayaka na ba fille ya liboso so kotali bango ba linga bango te ba posa ko bima ndenge na kolina meka boy ki tole ba yaya kena kidiba apoy na pula zemi tanga boti mona akomi na frame est-ce que respect koti na test ko vie non normal. C'était ça, comprendre. Non, pas nous mamike. Au moins que kala izala ki soke tellement moi na quartier beaucoup d'années so selo coopérer na ba ya quartier wana corrompre bango pas comme le ba manager soko yepe besoin fi wana fa facile. Mais le ça kasouté. Le lo pelikola difficulté ndako mona chez bango balia kama be. Balia na bango mutalia kata zangite ba tutu ba damaka. Mais chez bango kolia penda na lero ya kanisa keza pante yazo quand 17h 21h parce que wabi mabakuti ya moko fongisa cabine texte ba chimbo na bambongo to tandoka ba recevoir tama mona na $20 $10 na bambongo musu habité prêtre yeyo azima rade mo fait ma tcha musique mo lo mindelo ndre mutabonga sikwa sabotala tama fi ba mona na kwela ba na kosengaka on a pesa papier mouchoir donc foot à lobby allez que ba kokite ya kukiyo ndenge nini tango chez bango balambi biloko me fufu eza tout batikela ke muke à tel côté ko za te kapa ya koko bako sa ko fanda soko soko manye téléphone defsanga unité na suka yo posa bendeni yemo kazo pour petit bakota eza GDG babandaka na type baba na ko meka makai tala na ba no vérité aza na fiancé te garçon carte ça na boutique pembe na komi lokana ti manager suka mtoko pesa fufu fala ala or garçon petango somo na bazio le lobby le ko na bita échange pas mbeza raté faut faire un peu moi domaine na domaine un peu na kidi ba talaka biloko ko iba ezaka na guma kasi ko leka biloko mo ya moy mona kimbi azibo na peso ba schéma ndo moni ba gafi pesa ye parce que ba jeune mingi ba kwenda ba pulwana ba hotela conjoncture te ozoke comment comme na bana 5 mosala ka rien mais si na utika ko pekisa ko bota te je m'attends parler pasta poni ngam na zobisa yo otuninga pona ni question ça pété tant on a le pourquoi na le par rapport ya umoni ndeza ngana kozala mama na piake na chemo sise tant nzamba permettre ngaba ba ya 6 na mkongo nanga au moment mutu msaza na grand budget mazelu kwa mwana ti wapi asomba ta kusomba ba piete parce que nanga na kolomo ki nana sana faute c'est que kolomo ki alors a fournir ngaba document
N'était sans comprendre. Nganga nita. Ouais. Ya tia moi si nanga fertile, nga peka une flamme. Pia keza na maboko siko bato mukili nde baye bande bango moko soko pesa conjoncture. Nga na moni moko boko botole pe mbali kono babite mubalo za kwa lapin. Nazoko bisayo. Ndeko nanga propre. Ya ba mama kuruso tata mwasi. Mwasi ana kenda libala kuti mobala zo yo fele. Na yebi sio akomi na bana soki na yebi te 14 soki 13. Mwasi moko bota bana 14 nga bi fertile ya ngulu ye. Vous comprenez? Quand on a 13 basade maman 3 maman. Car il mon puis sur hôtel on zana. Ba ki ko zo babité moi c'est aussi lanzoto. Ko lia mabe ko bota ebele. Tala moi na 4 mo pour la moto. Moi na moka yena wana bena kota villa zo ko kate. Sur PCD ça va somba bisoso. Maman na ko tomba hôtel no tia manyoko. Oui, moi na senti que manyoko ça na kilo ko le biscuit. Moi na mbazo. Moi na 4 moi ça zo ka solo masangu na moto ndenge lingebela. Eh bato bazolo mbana basala noki mafute soki nini masango se beli so basakane ko zika na nzungu mwana kata ngabiki professionnel aziwa wapi donc mama lamba azaka pembeni pona mokate yepa tala na bana makamba mikie omoni pe to na ba famille mosusu wotala 6 mois mili ke kota kate même ya sachet ponga moko na kutana nango c'est ça nga na challenger ah bon nga ko tu 1000 francs. Ça veut dire que na 1000 francs fragati pourquoi pour na payer 1000 qu'il faut et ça pena ngongi puis nous monter que l'on fait ça Mustafa ou bien Youssouf pour boutique ba rwandais en excédent pour boutique ba congolais ba to monika 1000 qui paie maintenant 2 heures ka pour pe kokate na zo pesa ba technique tala so yo kinga na ndeko na lo ba no ba conjoncture ya Congo okobetela lisolo nani basi wana tu comme ko kufela biso na mitemo ndire nyongo moko ali pate to lala nango siko oyebisa mutaboyo kotika bêtise akolangwa te ndenge nini pona kofanda betongo ti pokwa ta eza mulai na piaka pa bata mafuta na drink muziso omona ya somite masa botikelanga boro omomuso bomekisa na noa na so bono vérité bato bazolu keloko moko bata misa bango ba l'exalers ma ba situka trop tard tomoni sana conscience ba mingi te oya affronter passe ya kangi motema ba chola ba seka me muto eza ko sala azoke ndika kwate tina suka sa sortir ya omoni soko za pia ko zelo kote keba na masolo na bana ba sebeli ba ko zindi soko sa kopo na te likola no fundo ok so yo kinga Michel Nzoï bozo ka conseil soko yo kinga bas surtout quartier ba balabala ba totana ba porte ba cité ba fino mbali so za kula jana quartier no koti olandi le senga ba jeune ba linga copité ba fande maselo minene ba taliba les musiques ba ndo comparer maselo ba musicien ba fond na bongo ba jouer ala na bija emilia ataki bikutu ya 3 semaines ça qui na 2 millions faux système mais si soko koti na rythme ba ya wana otikali ka mutabilu balu ba na munoko ba chaka basi isemi na promesse sababu misayenka. Ah bon. Soko za kula joka biso ba ko lingote. Oyebe lokote. C'est ça. Bango bananda kaka tipo asala malobe belé na Android atika page ya Facebook. So la kiseka Facebook yé mais soko za coopérer na tiboy rien. Oh na journaliste a lingote. Bon ba ngama loba fele ke belé. Yo mo la pibe na ko ndima ke Eva. Comment nyamaloko nyoka kala saka muto saka ko lata ko débarquer avant songa ko tambola beto saka nyo po nyamaloko nyoka ko moneka fona chapo atakali alobaka ninyo ifa kwa mayanga moi ça saka bo na zoba no ba vérité pone biso ke bana muki Messi soko lingo réussir na vie ou bien bala moi si libela ça la consacrer copie nyoso ya muto soko saka na côté basi bazala ka lingi ba spectacle landanga amatakate utika muta ba sentiment ceux qui me resserrent dépasse en goto comme ba fiso ya ko ya Messi ya nanye bi pesa OK au foot ba nyongo kanite pour le kumetika le menakati bombi loko te so za challenger net ba biso pas ta 6e sens te yipendeza ka likokota so saka batute tikana na sanga mabeba inayo budget no ezala ka okanza makambo ko sala lobby ti ko pesa résultat si mabasi to ko bombi na we biso vie o ba bonga ba l'équipe bisoté ba bi technique ko zana maîtrise ko kene malembe ata tanga toté maîtrise ko garer mu kepe ko mebele si mabeta to tanga ko mingi biso to ko karangote biso to nika soki za te ndito bandi ba frère conseil ndimanga nzamba za mabete soki nzamba za mabe na biyo mato sala ndeto zalaka te tilelo tito zalaka mawana ye so te binza to kendaka te ni satan ko le masuma timika ngi se ko ela ye ba to ko ma ko sala za suyete au timbre teke père akufio mère akufio papa koli au timbre teke sana baleki ba comme belé na famille au timbre teke buso bo chaka masili boso zema boto okata ko bokola mwana te au pema to manda luka vi pour landa no mwana tika ka lo récupérer au zongo so masi muso tena lipeka boke na ba potonga masi akala tra masi ngope et azui e ko zongela yo ko zongela ki ye o koyeba bien là na fungolo ba schéma surtout ba fi wana
balingaka to ngendo tayi na ndako au bangang na lala so bika na ose one kala mbam alati bilamba kwa ke fete na kelangwa olangwa fele debute na ngo melo fele bosuka tin hotel. Mais pasteur tant au monde ba genre ba fille bon tant que pasteur motei conseil nini to message ne ko lancer message de la rawana te suka les arana faute tina muto azoli yango baka ko pesa ngo faute kata ko mana conséquence à carie dentaire to diabète donc ça na kati renga sukali tikali asukai na ye diabète ko ya na conséquence tant bakenda ko tay mbaina bana ba zéro ata courir katani babosa na banda comment tant ko makana mo bokendo tika bosa ni barabara on dirait awa to doubler ozaki na nani na mulilo moni na moyo monite nazo bana ba schéma donc moni batu ba tchaka ba famille ngambo yo mono na ndako mama ko sibino na cafriage tala kaka père na bino museli ko kata na kalata nazo ba makambo tutala messi yo kanga surtout ba fille bazo pesa ndako soni na ndenge ni ezana ba fille musu te kaza moi bien na comportement bien à garder ye moko tia comme na lero mobali pe bien bimi ate mbongo te mais espoir o akepe a sentir que bolingo sali ba bolingo mingi ezo sala te za satana nzambe te biloko eleka mai mame biloko nini so eleka mai passe kende fete ube na malewa malewa bato belé bato baliaka tango ebeli na moto baliaka vrai biloko pe beli na loboko na ye so ba client baleki mingi ba moni ke ezo kende besupu ba tchaki mingi ba bakisela bango nini mai donc ba tchaka mai baningi saka boko kuta mai musuni me gudi différent yo tantino zo kende libala ozaka na ndengo zalelaki poche ba peselo mbonga libala mais yo yebi makam na loba comprendre to kimisa bangala chance belé lipambo litala lipambo lezako ke fana kiti église te na loba chaque fois mais si yo kanga na mona mwana mwasi moko boya mikanga ba finye kutu mamelo okende ma sœur azaka na mobilité tout là on dirait ba venir et l'équipe a koli pena comme na ba 20 quelque akutana na tiko taki aya mobali moko lelo libala na ye na bande connaît propre baso basaka mobula avant ni bali ba ko telema na balabala pona ko sobanga ba kende ba staff ba bimalo ko babala ba ministre batela kama bala sango moninga na bima na ba camion mais na maboko eloko to ko defama pa quartier mingi soko swani shofuta nyonga bani ko tomboka oda shawarma nga na kotsa na nzoto oyo bakelo defama pa pokole ba poudre ba longola tena bakelo na buto oyi vyo na loba wana afuni kisu ki na zo biso mesko tala tantino na pamba lelo ndako moko sunga sko bango mais ko somba ina retard mais tanga conserver apia kité malamu ifutaka biloko to sana congélateur te soko bimba place bien na tongo tchaka te comme on a bisio a to zani congélateur soko biko bomba biloko na place bien et obeba te na tongo et ko yangaité parce que belé ba bimangai et comme peu yo lo boko no ya bien on comprend nango bien on comprend lo ba yebela yango monique ba fille mingi au tena apparence très bien langage panine quand même c'est le accident mingi ate ba peinture asika so ça connaît so monaki mastic ele kami mingi mastic. Merci beaucoup. Donc il y a de mastic Babi Francis Yembe Roi donc Montonanga Astrid met à la taille et le grand vraiment donc Rajongo ma de Paris Bokol mon vieux donc Tozoko Bana Pasteur John Pasteur to soloana no des émissions moto to bête après retour na yo olobi makambo ya mikilo éclaircir bateau mais c'est comme si batou ba comprendre ebité soki yo pozui ba message na par na yo pona yambi ba message te message ko yamba na yo moni vérité ezaka pasi elingama te mutu alingia bata mana simalika moko boye oye chama de jeune tikala te to na lero yo danger ye fungolela baninga sembo likambo to za loka bande kwa kala te kazana na poto makamiso marché te mazotinda photo ko la bonga libela bakolia opamba très bien. Tout le la vérité, pour tous les avantages, et belé pesa bien. Net indonanga Marco Loco. Nama sine blessing bo umela. Ndonanga Eric Manzaka. Ba courage au pote simbi na bango peso kende pesa. Ndonanga na lo bano vérité ni flatterie. Au moni kimia ezako bongati. Faut faire attention. Ko bonga pesa na ba catégorie tiroir. On a tiroir 1, 2, 3. Ceux qui sont mis moutou, quand on a moutou, quand on a batambongo, bango, c'est toi qui batambongo, rien. N'était-ce pas comprendre? Mais si tu as une coquille qui a un déplacement, mais n'est pas dit que tu es un patron. Est-ce que ceux qui ont un sombinda, ils sont comme riches?
mais au côté na ligne ko longwa na difficulté o ezalaka mais na mona mutu pe somba mutuka a banque sera batu na nzela saka makambo na babar babesa ke lokumu mais pas futa ndako alalaka somo ko lekata mutu makora futa ka bien nini on a sengna dépense mutuka yo ça ba dépense mutuka ba karibira pour que le temple ba monoko ki prêtre bonga libela ndako batu ko to lalaka tande ba sona muso ndata lopan pour moi même tout ça bimara makolo ba finga lokana lipa zangatina mais ordre ko respecter ndako ba te pe bi que tension na la libongo te no futa ndeno ko lala libanda et lo ko ne sange beli ya moni ko mélange ka te messi tika biloba le belobama sala ka likambo zo pesa au courage comme so tina rond point luka ba témoignage ba bato ba zwa ko talaka ni na bangote talaka méthode ya facilité ko ta zolela ko talaka mutu na mabete luka ko yeba ninyo kangaki na motema pe commissaire na place a komi so inga na tanga te no luka mtatanga pesa nga conseil te pas tanga tanga na école to boni bui nga tanga te sana tanga na école ni na se rattraper ne loni na te so comprendre c'est ça na ko luka mutu adu na domaine nga courage ni nya tanga ki te na njela domaine nga comme mvama so na kolanda ba conséquences ni te talaka mbamba na maîtrise ne lo ni achaki molende pe commissaire na rond point tikala on s'est appelé si yo merci mukileza bien mes amabe pire yo akokotso mabele pire yo ko 500 cop mais na sa confiance utikali gambolo mwelele pe mbondo menzo ke sa yema ko sel batu misusu yo pondi minzo kande jenai so ndi mingati umoni mukilo yo moninga bar poto kade ne sengi banane batu babengi soko balite wana chance na période e ba okene konzo po mata na kamera muta balite na période akota kabari mikono nyonso souci yango ya nini oki no kota baro tshaka ba kuitolela kana ba neti ba benda kayo ubeza ko ngomba l'examen mulungu amfutema oya za mariende ana difficulté makasi po bana soki ba bundeli simbite akolela sabana loko ni de moni mutso ketela mutata sombe pesa ngabier oui comme la bière ya rolangwa te ba melango pona mabibia toko zongi ndako quand même ça na moi neto en mabala mususu olinga mwasi muzoka soni na ba promesse le batango sangi fiançailles tanga komi na ndako saboti bana mibale zo taso bokutani likamone kama mutulo kwa neti na la kaka eboyi rare ne ba perdre so ba tango bando bundana mère so lermo on ba kana ngani ngabi vena bisa kosa kamera fa biso to ya so mère mona likamongo simba te to sipe to koli libala mai kufa ezate promesse ni na ngo kanga ngo tibo boti bana ozo se rappeler mère se kan ngalanda mutu mususu via taki lokay go inda abando bambe moninga kande zakati monde so ezaka miko so chalitoiti na zana yana poto to pecheki yana poto na $20 que nous abi bamba bite mubali yeyo et puis so ke na bar so masanga ko tsaka ba moi français merde putain Thomas so ka ba son bobi intellectuel intello si saka wana intello au moins na comment dire au moins la 500 comment dire maka regardez-moi ça quand tu as un mike, yes, tu as un français. C'est ça. Oh, c'est pas comme ça. Comment ça tu as bien un télo? C'est ça le bibongo, mouké, quand tu as un gouvernement mouké. Ministre Amini, vraiment, qui est plus compliqué. Eh, à Kenaki Kuna, ça là, comment? On a 20 zolo bas. Tant qu'on m'a commencé, à mon bando comme appelle, bando changer de document. C'est ça. Eh, il y a un pote à Koufa. À Koufa, un accident. Moi ça on demande bando commander ni tu au succès na o Angola vena psa Angola lufo penda kangami kota lunda yemtanda sovenga trop avant pour pecha ça comme na ze il a dit que ngande kolo yo okimela wapi da 8 mois kalata zobota ba schéma ndesko meli ba père ba la ka ba mère makamo sko elobele ba père akazelo kaneti umelo ka lumumba zuli panda tanga ngana osala wana mère ba pesa confiance to botami e inda yo mona vie basi mingi balingaka be escroc ke mibala normal ndimanga expérience ni ozana ngo potonde ana lo baba yebi so eli mwasi be tidi penda calcul ko classe zo teleba o ebisa mwasi makamuti lo ko géomètre classe o kokosama o bombali pete bando tongo soko ke bazo sa lo réunion alo baki ninyo malobolo baki na robata surtout mi bala ba peke lo ka biso tana ba poème yo bi poème to ba lo ka ba poème à livre tu vois on des récitation à classe yo basi balinga poème ité ali ma choke na yaka na poème mais amona choke donc comment comme si en soit na moi 5000 francs na ziba papier moko na kata na koti na kati na bambi na tena poche ciment soka tuti abiki funda yango yo Qui me voyez bien. Moi, je suis allé à l'IPEC. Je suis allé à l'IPEC.
C'est ça. Mais ceux qui ont bon côté, non, c'est la vérité. Biso ba Pierre te lingi poème. Ndega mukete. Oh, tala. Merci, là c'est le pasteur Joel Prévador. Babi, Bampia Kertolinga Poème, moi trop. Et ça là, que Bassi Balana. Aussi au Messi, Mibali Ambongo, Babilo, Babo Chalitoité. Ok. Bachalitoité. Action n'est qu'à moi, c'est Yimoko Fanakiti. Ok. Yo t'as reçu banda, au moins tu vois, n'a qu'un copo jeudi. Chef Fabica n'a les mardi. On a poème. Mais où ça est le côté? Est-ce que Bika li papa n'a n'engue 4 ans au sommet mardi? Il papa mi fi. Moi ça se taloka abu. Oh mutaba poème. Wana ba poème ko. Oko tsa ba poème né. Mais ko pana munde na ngala ngaka mercredi no sa ngonga moko. No benga François te. Poème. Wana ba tapia ka biso ba ta poème. Ba damana tembe. Yo moninga na beau frère wa kanga lo pangu te so epa na bino bo pese pondo a solo. Bo chama bagute. Pese pondo a solo. Adunda bololo. Yo bala. Et puis, bon frère, nous avons moi si, au sein de 6 mois, 2 ans, on ne peut pas beaucoup kilo, on peut s'en aller balader, mais, tu le bilan, on se coupe, ça faut pas beaucoup kilo. Ah, on a le cuit dans le beau. Ah, et bon, là, je suis mamie, tu as biso. Nga bon frère, bon téléphone à qui titala. Non, il y a biso, ça mboka kwata. Merci. Non, il y a biso ba schéma, il y a un moninga. Na comment on remarque moko. Ouais. Au moni mukinde zo kende. Ouais. Yo kanga bien Messi. Zala ne loko moko kolongola ngona mutute obi nini yo moko nde kolo yo moko ndo zo mema yo tina final magetu yo ba defisa o yo na yo boko kabwana na lera liwa ya kaka bena na de cortiquer panzako omoninga nga nazana kacha nga na memaka nga pona lesa nga ekoli sanga me nga na nga to ko séparer place mo beza mukola liwa siko nga na yokela nga ya libanda mingi te poso memanga na manka au moment où ka so nga na zangi nga mo ka tombokela nga meto zana nga na je so comprendre kaliki na okoma na biboya et comment on comprend mema na de ko bato ba Holanda ba yoka c'est ça exemple moninga ngande kolonga tant na bimise kolonga na bimise ke ngande na sananga mais bango ngana ngato sakana rankini moko to bundela nga poto bomba ngato kolisa nga so ka nga moko na sale erreur nga moko na kwesa nga na pesi nga manka ba ko sali batu ke balenga nzoka nga moko na bomisi nga na corna yo o comprendre GDG sikoyo kaka nga yoyo soki na boy ko bimil na tongo pona lukila nga moko na kolisa nga na pokwa nga obima kite poko kokito kolia wapi na boye ko bana tongo pona moyi na komiti poko na sepel pona bimite mali na batami na nda elo rolelo ko les ate kaka nga boye aboya kito bima pona kimia moyi to ka moyi te nga moko so akoteli ngarando to kolia sikoyo wapi so ko boye miso elembi makolo ba yoka ni ko mi buka ko yeba ba sema non peso ba pitala on a peso ba décortiquer lo so yo kinga na oteo sans sa vie na pété na kota de logique ko prier déjà de base na kamwaka muta samba so na muto so ki kamana l'équipe si prier yo prier ça bongo la motema boni bosaka na kolo mukiliko mais si yo kanga moi je to bata maka mawanzambe nzamba sala kana batu ba prier kate na zongela likambo ata 1000 fois nzambe soko za courage ko sepelisa yo akotala ki bolole na te ki voyu na te ki muyibi te ki soularte olandi principe mukindenge za ozo solution zo liboma pas comme liboma pesa moi ça charge monsieur moi ça robota te pas comme liboma ndogo yeba est-ce que bibi na moi ça liboma les arandeng différent tenaje biso schéma c'est ça est-ce que sozo tambu sa ndoto na moi ça liboma na lera makamengio comme épée alors je ne kana liboma to esengo sakana ko ya bato nazo peso ba schéma pour comprendre là yeba mukili na place eza mais si tozo kwena ba gaf pour tozo comprendre mukie tozo bambela ka bato ba makambo oyo moko ko sala na age komi nango mozo ba bangonde ba salinga boy na bato ba bamba makambo keso kezo simba te bakanga yo bakanga mutute eza na ba lien o ba ki ba za lien poso ko beti kopo za na poso sa eloko bosala ka te so zimbongo kwena dépense 2 fois 3 fois 4 fois wane comme ce que Cameroun dirait yo moko za contre yo olingo bongsila yo te ndo mo to pesa ba tutu ba bonga valeur ba kamwisi mukili non bazaka na de maboko na de makolo eloko so boma yo ozaka na ba maîtrise ya kaka ko pesa moko challenge ko bimisa moko na mutute mais sindi manga ba jeune be na kisasa ba koina maka bazo se po ba bonga faut payer bonga na bazali bongo pauvre aux États-Unis mukini ezanga pauvre
Merci beaucoup, Pasteur. Comme on KNDP déjà dans moi shit, mais tout solo non, Pasteur. L'émission Mongo le Bakindo Saliba voyage no ye au PME. Au bandi Moussala, tant au Lucapos congé non au Lucota la pays au Kende, mais balobi na ebiso. Ba pays au Baponaka bipone la teza ba pays Schengen. Yo Kende poto na yo. Mais Schengen okoka okota te yango sala ke okomisa Schengen le quoi problème. Il y a problème tété ça. Au moins on est pas complexé. On a makamamike voyage ndaku mutuka. Ngobeta masolo na te. Et ça ba futilité. N'importe qui a kozwa mutuka, kozwa ndaku, kozwa voyage. De voyage ne beta bango di bakuté. Ça simple voyage na okipe kutata ngote. Na kosa même 50 voyage na kotika kobeta lisolo ngo souté. Et ça nango simple ndeko comme ça mukili normal. To luko eza malamu na konginda wapi nazwa kimia pona pesa libota na ngana batu bazana nga kimia. C'est ça le problème. On a bata ba distraction. Surtout le bata bata Afrique ba lo baboy bazolenga na bakoma potote soko moni bato poto bazobenga mais si yabisa e bescro ah bon na biso na raccourci na bi mutu ta tuni mais soka ke bes azara mwasi mobile ko tia na compte bescro ndimanga comment babi Ukraine les faux poto ko ine na vrai potote yango lo bozongi yo kanga bien moni Europe eza y compris Europe na bika kaboy yebse bon escroc et puis ba faible donc si on a bi faible ba penda pété non mona kango eza discussion té na utaki na fashion tala eza discussion té ya penda non mona ngo miette donc on sait le quoi na bimpia tout mutakomi na soso non mona makambo pi si tu soko ka mutu en Europe ne tazina le donc pourquoi ngo balo banangati bimpia tout non mona ngo na c'est trop ndana mutu so en Europe mazoka mo voiture et le kelinga. Ah bon? Basé belé, na mu commission na betili sopa mutu mo bazai na France, a betili solo na tango mesenga yo zapinga ya bisinga nini? Aben lo mo bitina yo za nga mais so za na car ba chaka pene a sekina tango sekina Tunis ko machine bazana machine. To sa téléphone nga bibo. O sekini yo ko machine o te tango obi makamba voiture ko za pena voiture yango seki. Moi te complexe ko amoni voiture ko la omoni bato ba pusi voiture na poto na ndenga mabete na biteke ba pusi voiture na poto pona ko sanga te. Omoni et à Mawa. Biloko na seto lo belakate. Vie eza partout. Ba otu ba ke poto ne pas dit que bazaki mabe. Pour mutu déjà longo ava comme na poto c'est qui fait aussi des mbongo à déplacement. Tout le bato ba kenda poto ba courager. Je te dis devant Dieu. Ce n'est pas n'importe qui ne peut potango. Baza pe bazana qui ça ba na famille bien mais ba koma potote. Mutu musu pas soma banda ko soma mitu ka biba français na anglais ma koma potote. Absala ba démarche ba lia mbongo. Mutu musu pe na gidi ba pas akoma. Déjà ngo makambo ko na kende ki nga tour na ko kim na ko ba façon. Elle mon abete ko pena ko to ba wapi ko pena mais na mona ki yango te merci. Conseil gratuit. Tiaka motema kimia na place ozo mona sengonu eza. Omoni Congo eblelisanga Congo kamuisanga Congo le pesinga lipa. Na bi ya mingi te. Na mukio na zo mena na liberté c'est mon na l'aise tikana zalawana. Na boye libala ba sapato bo kumisanga mesa ko sona makolo mena miso ozo mona ngode. Na lingina la ta gudero ba ko chola mena fete na bela tena za matongo makolo kimia tina to na tongo. Na bi na choquer na ngabien. Na te so comprendre. Nde yango donc il cause so ki bato Afrique na comprendre bango. OK. C'est mon Afrique lobi na ba Afrique ba na suscité que mingi na mona pena bata Belgique, France, Angleterre, ba mission moko na sala ki na poto. Émission mona sala na poto. Soko na bina kota ngomona soko ba aventurer bele chance ke pe boyaki. Oui, pour ebrede na yebi pe na ba na bombi ko bomba te. Na ko poata te baza bien, je te dis vrai. Poto de Simbi Afrique. Na ba famille mikolo. O ko boyango talié. Ngana lobi nde particularité na bité que tout. Ce baza 100, peut-être 8, mais baza faux, on a quoi na poule au mona et que au mona que ce que bongeza bongo. Donc ba baiso na ko koma ba France wana ba Belgique. Na lobi kaka, ce que bongeza bongo. Et amawa. Ndeko, na ko sauter vie to tchaka batuma la lésité. Tchaka baninga espoir. To comme sango lixité, zamboka neti mboka nyos. Na kuti matiti makambutu. Mindepe anzala baza bepe baza yo baza. Mais conseil na loba ke bato mukili wa bandibu te oyo lobi mindele. Ngako notina véritable mindele, na biba véritable blanc. O ko tambola partout boy noir azate, ba luka noir ko luka. Na biso vérité mais o senga na pena yele mondele oyo. Na lobi mindele ya mindele, so ko mona ba o mona ba sorte na ba sorte. Donc mon frère, o boni o Afrique Africain mabena ya za complexé, Africain za matérialiste, Africain za
biloba loba akumisaka ba positif ne tokana bangola so kena ngola combien ba kena ngola ba kufi combien ba kena ngola ba kutifie kuteki ça c'est pas ça qui nango bien akomi kuna dégâts ora ngole bomba ba dégâts bele na tsoke bonga mikolo angole bomba ba maya kusukula ko ete kuna ngole tondo sukula mai ko ka ete na kantini Angola soki sukwana mai za kantine ko tokota nango wesawa o sukwana nango soki na kantine mo bango sukwana faut nango toilette pe boy ba beta négativité ba beta ba kamba pousser bangolo si la katete beza o mona suko pourquoi ba ka négatif ko lia me boy ba conséquence makambo za la katete berer ngape na libite na poitité na libika ka o ngana moni na ndinga mabete ke la plupart toza kuna mingi to na balance mon frère oyebi merci ningo sao au moins faux pour yo ça kolo yo mais na libanda no mutumsa so mono grand danger ko leka yo moko très bien no fungolo vérité c'est que so pour yabite ko mana ko neto mona batumsa ndeba ba yo moni keba na matoi to te kama na mukilikola eva biyoka yoka eko kwa kiso musala olandi mutumoko ne influence amelisa ke mukolmo kabelo $50 a corrompre makresino ko tona kacha kangitanga tindiko ko komi o samboy était sans comprendre o sambo le ko mbonga libenda tangwa kala. Et tu comprends que nous avons des bêtises, nous avons des moni tingama na copine na yo. Valeur pour ce kuta nango lelo pour na musala sala ka kumo nango foté. Musala zo bisate. Tout est utile. Et ana tamoko bo yo ko senga ngote. Musala ngomo ko changer yo. Okuta na mutu 1 2 3 oyo ko mona ka ko tuta. Mukili ya bongo. Ba tutu ba bonga relation kuta na lola te. OK. Nzambe nam tatini kama pamboli mais ange repese relation te kaka na boboto na courage osaka na humilité okuta mutu musuka pa makile tuti sans motif kuto nyoko mité eso ko bongone za kaka Congo na lela Congo komo pesa ngalelo lipa mais na za kaka pour mona kinzamba mune so na zaka mutema pressé kwa baninga na mona ke simbité na kata pina ke libela dans to moi lipa te mingi te engé mona na te on ba Dieu bon donc moninga pour déplacer nga à jamais na joie joro kangami na coin so ba koti damba bimisa été match sileli wa wana oyeba. Merci beaucoup pasteur vraiment donc question nga suka na lingi au mekanano en tant que congolais mission na biso Weranson alinga okebeta na Olympia o déjà tsaki babia bande pe déjà vente mais toyoki en ambassade de France ba pimelier ba visa et concert ezanele et tant que congolais message ni ko lancer par rapport il y a passion de konabiso te bon moni chacun son métier musane yango ne pesa ke lipa na ba fine nae bon ce que ça volonté ya ba congolais na yebite na kanini est-ce que makambango kako ya bolobaka ya beni nde yango mteso me makati lelo na yebite so ki pesa ngote bon Congo za na difficulté nango to yebela est-ce que partout en Afrique premier bato za na difficulté ça ka RDC jamais est-ce que mboka msu difficulté ça te ba beta rapé makam na bango bon omoni na ngai attaque congolais na yuke kaka mabe pourquoi baby c'est qui a vanté à se préparer tatika na ye que bosi la muta bonga matina presso comme presa sig nango pour foireser congolais ba mixu ba sepeli mixu ba boy mais na ba sepeli so telmingi ba to rankini metia muninga boko sala ngo pété so ka pesi bino ya sali ay pona ko sala boboy so pe banditi no boboyeli oyebité to boy te to ko taka na ndenge ke bitumbeza so ki na wapi na beni bueno est-ce que bitumba beni musicien to aussi est-ce que bitumba beni musicien to aussi sango na ebité vous comprenez donc ils m'ont makamususu d'autre part pe na ba pekisi ko so ba congolais quand ba pekisi na ebité tantôt bango de ba na passe ya beni makasi ko likape baninga au moniteur tra tous les mesures de onanga RDC poko Congo comme liboma oh oui liboma ba kateka za na fulu très bien na je so makambo so ndiminga bien liboma obike liboma zakane biseka seka akanza ko baso na muta pembeni oyebi baso na kape babundaka tala zakalese ali ate liboma kangi fungwa na loboka zo capacité so na kamera nzoto eza yeme loboko vimba zo capacité zawa yemo kana na zawa pi mazana kata nzoto bazo dirigeant koma liboma na mboko oyo po tambola bien so za normal ko beli ngomoni mingi babatama na sima zo bombe atikana hotelema aye ba junel ekate o amana ko voyage ta muke Pobiloka beko yoka évanoui. C'est ça. Dans un petit schéma. Tu as préparé concerner bien bas spectacle à s'entraîner à comment qu'on a niveau roquetti na bas stade qu'on préparer mais les loba ba gâcher fait wana vraiment donc ça li pas si makasi. Eh, on a le but faut bolande lango bien et ça li pas si mais intérêt ni ba peki c'est lié pour na cause ni ou bien mboka ça non stable té
ou bien ko beta musique te tant que ba ya uté déjà ko beta est-ce que ça l'aime bokani bon makamusu folo bango be ya beta ki na sima na ye wana bibembezaki ebele malade ya covid so na loba lokuta to yango eza bongo kwana ebima bongo na mosusu mpe ava beta oyebi bakao ezalaki na badega oyo ebebisaki epanzaki libanda mindele bazomonaki koma bamusicien na biso te bapaya bazwa kobeta awa me dega ezotikala mpa na biso groupe ya bakongolais mosusu baza mpe na susika ya mboka lokola ye mpe moko mwana mboka balobaki ebeta te mpo bango baza na susi te mosusu ya makambo ezoleka na beni ye mpe lokola aza na posa mpe mitoki ekota pataki ye mpe mbongo nekota na ndenge mpe kobeta na te soso comprendre yango mpe yango loko ezaka organisation tosalaka eloko moko moto motasala paro okoki kosala ndeko nanga tokomi na kongo lokola oyo azoka pasi mosusu koleka oyo opasa na pasi te koleka oyo lokola oyo yango na tu wana ndeko nde bapekisi ye ebele basali bien d'autres pas penga babosali bien po ebeta te po te na susi ya beni parce que pour que mpe boprévenaki avant te asala badépense nebele na baénergie abebisa asali mpe mpona kolwa lipa na ndenge mosana esala parce que mosana mpe yango wana soki asali te kozala wapi ebongo te mosusu batika abeta soki bato bangoya te batika bakota nde te toye te mpo toza na susi ya beni yo na métier na yo mibetelela même te soki comprendre mais mboka na biso toluka organisation ya bien ndeko ennemi ya congolais likambo mosusu ya yenga soki esimbi na kolinga te ayo esimba likambo mosusu tokolinga te omata mpo soki omati ozwi me métier yango eza yo te eza yanga nde mokili eza na bana makambo par amour omwe nde oza boye ntango mosano métier soki ya 4 personnes 5 bakomi kobengabenga yo motu mosusu bosala nde métier moko oyo abumaka nzoto na koluka lokola yo te zu ebandi so ntango koyinda moniki esimbi na côté na yo jalo ebandi pourquoi esimbi bakotuna likambo na yo za to raloba bien mpo bozaka na yo akotira rando okutu ndenge bomoni soki mokili tant que ozolinga kodefendre malamu motu te pembeni ya yo mpe kozalaka ya kozinda nde omoni kongo mpe tozalaka sata akanga kongo te biso mo nde tobendanaka olingi okende wapi yakao yo mpongo yakao sata kutaka mwaka oyebi sata soki akotubela mpo na kongo atubeli ko merci beaucoup Passa, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mot de la fin puis numéro nayo na batunoka ndengo mesana bobo. Bambote bele na lela bino makamolo bi pe na mono kaka moi complication. Vraiment tous ana bobo to bolinga solo. OK. Avant to pesa likambo foti to tika to e bana ko luko juste likambo eza wapi. Donc il m'a comme pourquoi nzoto mo ka na rankini te. Nzoto azaka na souci ya moninga malgré to erreur utaka na côté musu bayebi te eleli nanga lokoso nzube kotinga lolemo pourquoi nzoto ko makamala la soki longo te munoko lolemo etika côté ngo ti ya robima plein na zu kimia pourquoi nzuba côté na musa petali ngate mesana okendeka muke fo elongwa mais azana lokolo mais makameza na mutu mais bazoki la nzoto mawa makamna soloba so yokinga schéma c'est ça oyebi nzamba pambo na labino tu forbo s'abonner comme na Sai TV ba question londe ça na modèle to memeli na to kendeleli na le labino tu fort vraiment numéro na ngati boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment botika la malam na le labino tu fort vraiment base to le pété yo moko merci bokanga na Michel Njoyiba umela mama Stéphanie bambote blé na France kande na lobaka Patrice Loko na mwasi no blessing na Irlande bo umela na Eric Manzaka nzeta Mali na Bela ba piri penza otu botika na lingaka bino tu bambote na kangi na kifunda we kokoka mbote na we za munene dimine we za mukuse mbote bana mike we yokite we ya muko mususu boze la koli après vraiment merci merci beaucoup là c'était Pasteur John donc to sepeli vraiment na sur bozube éclaircissement par rapport il y a ba question na bino botindaki merci à toi Laetitia Mbouyi Laetitia Mbouyi, autrement dit Bouba. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve juste à la prochaine numéro.